Congo Liziba TV, Congo Liziba TV, pour plus d'actualité. Maleki ya bana na ye mpenza liboso na bino kosenga bino soki bokoki kosengela nga pardon pa mamsila. Te nakosoutenir pardon na ye te, pardon. Mpe kote babondelanga, nazongaka mpo baformule oyo baosala ya lelo ya kobondela bondela bato, nga basalanga nga ntongo daya, nazongaka me nakokaka mpe te. Donc place boye boye oye sika mama, loyenga oyo ya nini? Davina Apwa. Nayokaka kaka, nayebi te mpona na mofufa na ye boye te. Nakotala photo, mais faut oyeba motu, faut bozala na ye ti bovanda, bokutana mpona oyeba motu. Eza kaka te so balakisi photo, motu oyebi na moto azwa na poids na ye. Bamillionnaire. Te, yaya, tika makambo ya millionnaire a te. Toyebi bamillionnaire place ewita te. Oki bamosusu baoke baosuka bamaya kamba, bamosusu baoke esuka maya ya nsuli nsusu, bamosusu baoke esuka maya nini. Ngai nayebi makambo ya bambongo na bango te, mpo bambongo na bango elesanga te. C'est question d'aller kende kutana na moninga oyo bobebanaki na ye, bobongisa. Après nsima oyi kosenga losambo epa tata, ekoyokana. En tout cas, mpona Sila Bisalu, motema na ye moko eloba oyo ezosenga motema na ye, parce que ye moko nde azalaki juge na makambo nyonso tu ya mvutima. Donc nga na naza kuna te, makambo wana nayebi yango te. Kasi yo nde olobi ke azalaki envoûté, donc quelqu'un qui est envoûté Bamvutaki, alosala makambo mosusu, envoûtement yango nde frère collègue na ye. C'est Satan. Place azalaki. Kasi Satan envoûté yo, faut kende koluka Nzambe. Soki amoni ke non, akoki kopusana, mais asasenga deya pardon première fois, ekokai te. Tika na vanda na nga, tikanga na pemisa nzoto, omoni nde nzoto evandi à l'aise boye bien. Kosengela bijou role te. Te, nakosala mwa te, nakosala caractère wana te. Nakosala yango te, ata mbala moko, ata mbala mibale, ata na sapongi. Ozala mpona bijou. Ah papa, oyo l'émission na nga bi oyo tu nga nakoza porte parole ya moto awa, nabeta masolo ya bato moko boye kaka. Donc bato moko boye. Ozo comprendre apte. Nde ojoue na Zabaku kuna, oyoki baplace mosusu mpe boye asu la bienvenue te. Neti place nini? Nga naza artiste, place nini nakozala bienvenue te? Neti lelo tomona phénomène ekomi so joue mingimingi mpasi la tourne na les Abakouk, oza le bienvenu na bela te. Moko fo asalaka na Onatra, ake asali susu na Sozacom, ake asali non wana mpe kozala na maîtrise te. Nde joue na lipa les Abakouk mosusu, place mosusu ata babengi na oyo te. Te, etalinga te, bakobengaka kaka côté mosusu. Ouais, ça ne dérange pas. C'est pas dit que na tourné kuna nini oza na mbongo. Po na tourné kuna, na tourné kuna te. Na tourné kaka na Chic Choc loyenge pa venga diadi. Na ozaka epela. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV, pour plus d'actualité. Bonjour, bonsoir, mesdames et messieurs, fidèles internautes. Bienvenue à votre émission Mozido Art Baratou. C'est que les gens disent tout bas à travers votre humble serviteur, Diego le Mignon, dans un esengo. Ya kozala liboso batefi na bino mpona koinforme bino à travers bainvité na nga mpona baactualité oyo esepasa na kati ya monde na biso. Mesdames et messieurs, fidèles internautes, na kati ya émission Mozido Baratou, c'est que les gens disent tout bas. Parce que tokota vraiment la profondeur et actualité. Merci à toute mon équipe technique, wana moni Shadrach Oloni, pourquoi pas Jérémy Ndembo, Basimba la réalisation là. Bon séjour à vous, les Ketchupa na mobali ya pembe, bambote ebele esika ozali. Pourquoi pas merci na bato basoutenir biso de point de loin. Namoni grand partenaire Jackie de Colol, bambote ebele esika ozali. Pourquoi pas merci na yo Koupa fils mon vieux, bambote ebele esika ozali. Merci aussi na Mede Masudi, tosaka nde tosololaki. Pourquoi pas bambote ebele su na yo Joyce Soleil, tala émission TV moko bato ebele. Voilà, Shada so aza même langage na ngai, akotela ngai mama na biso Epela. Obengaka ye asilaka te, mama Epela azalaka toujours à la génération te, azalaka toujours wana. Preuve aneke soki azongi na scène, soki babengi na bafilme, bomona toujours apesaka le meilleur d'elle. Mama Epela, bonjour, bienvenue. Bonjour, nayo pendeni. Bien, kaka yo mama na biso. Ebele Dieu. Bien habillé, hein, mama. Biso bilamba eza mamu na biso. Ozala génération te po ali mama Epela. Donc oza na génération ndeni? Mpo Jésus ye mo aza na génération te. So oza na bagénération ya Jésus te, bagénération ya mama Maria bazanga génération quoi. Voilà, totikaka na yo, oza monument vivant ya biso ya théâtre na biso. Mama Epela, nayenga lelo tosala mwa émission moko boye, tokota biso polémique te, mais tosola moke na sérieux. Mama Epela, naza na souci nayeba secret ezalaka nini ya kogarde toujours level, ya kogarde toujours ki star na yo, level na yo, ndenge ojouelaka echange te. Te, koyeba mosala, koyeba mosala yango esalaka yo garde toujours. Soki oyebi mosala na yo te, operdre, okoma ozwaki zunguzungu, vertige. So biso toyebi baki biso. Nayebi vraiment ke Epela bien. Donc nayebi mpenza Epela. Donc nayebi Epela azalaka boye, azwaka boye, azalaka matata, alobaka makasi, azalaka mindondo, abundaka pamba pamba. Alors soki nga mona fini na regle na tiango sikoyo na linema. Voilà, yango moyen nabunga nzela ya te na kaka tuto na linema quoi. Oyo natali bagage osala pa Jérémie, natali ndenge otournaki pa les Abakouk de Sila Bisalo, namoni oa toujours ogarde toujours mat. Te wana eza art. Art oyo ya biso eza ya makila, eza ya force te. Comprends? Donc tant toza nango na makila, toyebi ke non, soki ekomi toka mama Epela, mbala moko faut ba improvisation ya, faut ba créativité ya, po un bon acteur faut azala na ba créativité. Donc ntango ozo ko-créer sur scène, osila te. Mais soki oza ko-créer na yo te, peut-être oza kaka mpona kodenda. Bon. Inspiration mosusu bozala nango na ndoto, oyebi te lobi oza na tournage, ekomi oyelo na butu butu toka sur scène mosusu mpe eyaka te. Te non, so bayebi so déjà que non, oza na tournage quelque part, otie déjà esprit na yo na tournage. Et surtout so babriefe avant, c'est que babomi yo déjà. Po ozwa sikoyo esprit ya briefing wana, bandi ocréer babranche, donc kota mpe na obima wapi. Ezala bongo. Voilà, mesdames et messieurs, fidèles internautes, topesaka toujours bahonneur. Masie na robe moroto kozo. Tozelaka te kokufa po tohonoraka bino. Ah, vraiment. Grandeur na bino. Merci. Mais mama Epela, est ce que des fois oza mpe na regret ya eloko moko oluka kozwa na théâtre, surtout basuccès osala, surtout lelo toujours tosuki kosala mosala keno ozwi te na théâtre na biso? Te, na regrette parce que naza na rata rien na basuccès na nga, namona tout, nazwa tout, na rata rien, nanga na souci te. Nasepelaka kutu kaka nde nasalaka mpo mosala nde yango tata na mama. Donc nga ntango naoyekola mosala oyo, papa biso apesanga mbongo ya transport, mais eza ebele te. Bato mosusu bazosala mosala, bapapa bango baoboya, mais nga papa azobimisa mbongo, apesanga, kende kosala. Azali na barisque te ke lelo okobebisa mwana ye? Non, mpo naza kobeba te jusqu'à présent, malgré aza te, amonanga soki nde naza, que son âme repose en paix avec mama Donda Suzana. Donc bana regrette place baali. Natuni question wana parce que lelo nzela Schengen efungwami, lelo nzela poto ekomi. Nzela poto ezali banda kala. Te, na sens ke bokomokoki koprester, ezali rare peut-être komona bacomédien kokende mosala. Te, bacomédien baza kokende na bango banda kala, baoreprester. Bokendaki po basele na bino neti lelo bokende? Non, likambo na likambo eza na temps nango. Nde makambo ekendela, peut-être bato bazwi occasion yango bakei, bato mosusu mpe bakozwaka occasion parce que le panier c'est vide. Po ntongo bandaka na esila te, neti ngai boye naa trop sire nango quoi. Te, poto eza ya motu te. Bona poto bavieille mère baya te, to bavieille père baya te. Eza problème te, ezaka batuka mboka neti bango mpe baoki, ezaka batuka mboka. Donc nakei na preste, nasali makambo na osenga, nazongi nanga, mpo bango bana poto baolela deyake poto neti ekomi lokwa mokuwa kota suka. Te, ekomi susu nde mpasi koleka bafimi mpena. Donc bamakambo kwa nde ezalaki mwa badroit ya bana, badroit, makambo ebele ebele. En tout cas bafini fini quoi. Oyo badroit moko bapesaka eza lisusu te nde ezalaki liboso, comprendre? Donc avantage wana eza lisusu te. Donc il faut bunda, faut travailler. Po to eza ya kala, toki ovandi ofi babombo. Très bien. Neti lelo mama Epela, producteur yango amonani abi: mama Epela, naza mposana produit yo, mais ozala moto ya train opona ata 5 6 comédien oyo oko accompagne na événement po eza réussite. Okopense pense na banani? Nakopense na baartiste oyo baopesa le meilleur. Et puis nayebi baartiste oyo nakopense na Papa Koba, nakomona Lava, nakomona vie na ngai Masasi, nakomona petit na ngai Lydia. Donc bato baza ebele. Non, génération na nga kuna baa te. Non, mais sikoyo faut otanga bato ya kala, mpo bato ya kala nde baza na makambo yango, ozo comprendre? Mpo makambo yango ekóma na kati ya bataki lelo, faut bayebake bato ya kala nde bapesaki balinema, comprendre? Donc ntango tobenga bato ya kala, spectacle ezala kitoko par rapport à bato ya sika, parce que toyebani cohésion, toyebani baje, ozo comprendre? Donc yango esala facilité, voilà. Voilà, mesdames et messieurs, fidèles internautes, botala biso partout dans le monde, toza na ye mama Epela. Mais lelo komona bino nde ozobaka bato ya kala nde baza na jeu yango. Komona lelo bato ya kala kotourner trop na bachaîne neti lelo, lelo ekóma YouTube, ekóma lelo rare. Mais yo oza toujours Te, batournaka o, totournaka. Peut-être yo oyaka te, faut bozwaka mpe ntango oparticipaka na batournage, botalaka kingai na tourne. Bino bozaka na tournage moko, botiaka bavision, mais toya na batournage ebele, totournaka ya moto, tosangana na bambata zala bavie ti tomona tokota bangiringiri na babuyibuyi, totourne na mosusu, toza kota kinkole maluku. Donc totournaka na biso, parce que soki otala na YouTube, okoti na bachaîne nyonso, omonaka les mêmes personnes, bato baojouer te. Peut-être omona les mêmes personnes baojouer na bachaîne na bango privé, mais omona biso bato toza na les mêmes personnes te, omona biso na bachaîne différent, voilà. Obi otunatuna na yo, mais kotourne na yo lelo na film ya ndeko na mwasi Sila Bisalu, omoni ebougeaki mwa moke, batie kuna bapage, surtout na danse nazobina oyo batiela biso bino eki wana, epesaki mwa flamme, ebekaki meka koluka mwa polémique, ozwi rola bato bona boye. Tokota so na kati wana te, kosala ebele eleka, mais natuni ya parce que retour oyo omoni wana. Tala, omoni, rôle ya moto eza te. Un bon metteur en scène apesaka scène na moto aza na capacité ya kojouer. Bakoki kotia wana comme modèle, orépété, okoki yango te, bazwi moto mosusu oyo aza même pas modèle, akoki yango, akojouer yango carrément. Il suffit oyeba koincarner rôle na yo nde ojouer bien. Donc rôle ya moto ezalaka te. Donc tout homme est remplaçable. Pardon, français bandu ya mabe. Tout homme est remplaçable. Donc bakoki koremplacer motu par rapport ya jeu oyo ezosenga moto wana azala comprend. Donc soki mama Epela abetaki na bakuka, bakukuka, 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 donc retour vraiment eza bien, retour ya bien. Namoni bato tu basepeli, namoni na bayini na nga babokeli nga bafleur. Oh non, en tout cas bien joué. En tout cas nayebi te so babosani ke na joie no danger, enga joie danger depuis. Donc so nakutani na carré na nga, en tout cas nalekaka, mpo mikolo eza baka ta kobaka, mikolo eza baka ta kobaka, baka ta kobaka. Bato ebele babakaka te. Mama Oyemba, ata pilipili, ata tangawisi, ata mondongo, ata mazulu, ata lumbalumba, ata likasu, yo baka kaka ata kobaka. Normalement bana faut bayebaka, so babaka ye te, eza mabe. Faut babaka mwana mpo epesaka santé, elongo na basalite wana. Na sens wana eza biso bangala mingi, bangala bayebi valeur ya kobaka. Soki oboyi na obaka ata kobaka mpo esala bien, ozala soulagé quoi. Très bien, mère. Tomeka no koanalyse moke. Nayebi ke yo olingaka no makambo ya bato te, mais mwa analyse na mwa point de vue no mpe esalaka bien. Lelo tomoni ndeko na yo Bijou la Reine asali émission. Comprendre na nga te. Yo faut lobaka bacollègue na yo, kolobaka bandeko na nga te. Bacollègue ya mosala bosala. Lobaka bacollègue, bandeko nde. Tomoni asali émission, asenga Sila pardon lisusu par rapport à makambo elekaki. Abike non, babenga ata na eza bakoki ayo jouer. Esila yoki. Ye wana ezalaki. Nabi esila yoki ya kobenga, eza problème te, mpo motema Sila eza motema na nga te. Réaction na nga eza ya Sila te, décision ya Sila eza ya Epela te. Mais tomoni oseki, oseki kwani? Ah, mais na nzela minute, faut sourire. Masiela robe moro tokoso, nga nasekaka na nga mpo na na kanda te, na nzela minute. Mosala oseki kwani? Te, bon, wana eza makambo ya SB, makambo ya Bakuk. Yo olekaki kuna. Nga nalekaki kuna, ngai navandaki, nazalaki kuna partir ya Dubai. Nazwi appel, nayebi te, naza na voyage son na ye, nakoya kotourner. Ozala déplacement? Ouais, nazalaki te, nazalaki na déplacement moko na excellent Jekoko Mulumba, sénateur, soso ya mboka, matembela nsima ndako, papa ya mangwidi. Balobi ye mikolo azosakana na Epela mabe, azosakana na Epela mabe. Yasenga tour moko ya tourisme na Dubai, abimaki 40 personnes na Dubai. Donc Jekoko oza le seul unique. Ta sikoyo moto abimali ya 40, bato bali wana, yebi soki no oyo bakei, bakende kaka po biso Jekoko ali na miniti oyo tosala le 30 juin, touti inauguré 30 pont na Kingabwa. Nga mpe asalinga mposo wana pale moka nzela na nga, asalinga mama na pont mpenza Epela, pont Epela. Opema na yo. Te, napema na ngai, ozo comprendre yango. Omoni, tolobaka mingi te, tolelaka te, parce que biso toyebi baoyo toza. Donc oh, non non, bona seka te, na na kanda, na na kanda te. Ngai naseki na nga parce que koseka elongola baride, koseka esekisaka. Amoniki asalaki mabe, asengi pardon, asengi su babengi na film. Eza nga te, wana eza mambo ya ye moko. Sila motu akoyoka message wana. Ye moto aza na droit olimbisa te. Non, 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 pourquoi? Ah, mami wana, non, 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 nga nakosengela ye motu te, apa Jésus moto asengela biso epa Nzambe. Po babi tosengaka na Yesu, po Yesu nde asengela biso epa Nzambe. Non, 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 non. Eh, c'est quoi ça? Tobengana po tosolani. Yaya, tika navanda na ngai. Tika navanda na ngai. Tika nga napemisa nzoto. Omoni nde nzoto evandi à l'aise boye bien. Okoki kosengela bijou role te. Te, nakosala makambo wana te, nakosala caractère wana te. Eh, nakosala yango te, ata mbala moko, ata mbala mibale. Ata na sapongi. Ozala na bijou. Ah papa, oyo l'émission na ngai bi oyo tu ngai nakoza porte parole ya moto awa. Nabeta masolo ya bato moko boye kaka donc. Bato moko boye. Ozo comprendre? Faut beta mingi mingi masolo na ngai. Moni na minute oyo eloko na osepela docteur Abraham de Jésus. Docteur na ngai loposo wana basala ngai loposo kitoko boye. Nde nayebisa bato nyonso tu balingi mikolo azosala. Mamepela. Docteur Abraham de Jésus. Non, docteur Abraham de Jésus totoswana ye. Azosala aolongola banduta. Aolongola misuni, soki misuni ebebi na nzoto, donc azotraite lisusu na nzoto mobimba. Donc oyo azala na problème ya nzoto. Hein? Mais maman Epela, bato mosusu bazoloba ke c'est une leçon bato baretenir neti par exemple kokritikaka baninga neti par exemple lelo mpo oyebi lobi te. Oui, eza mabe donc kokritike moto pourquoi? Parce que oyebi te lobi ozala nani mpe bokutana wapi. Yango wana mobi fo totambolaka na mwa. Mais mosusu babi ezali bamvutima. Ah. Basalaki wana envoûtement ekotaka moto aza envoûté ti. Po yo oza envoûté, oza envoûté te, comment envoûtement ekokotela? So osambelaka Nzambe solo, lokwa biso osambelaka l'homme de Katatifo. Donc Katatifo, Katatifo. Donc Katatifo trois fois, donc tokoki jamais kozala envoûté parce que toza na bato bazokengela biso na molimo mpe na nzoto. Donc moto asengeli azala mpena na Saint-Esprit quoi. Soki oza envoûté, c'est que oza na ba graine ya ba envoûtement. Donc oza bon, fallait pas, donc fallait aller à l'église. Mais nazoloba mabe, nazoloba na mutu, nazoloba na mutu te, yo tozoloba makambo, yo lobi envoûtement. Mais oui, bon bato nyonso bazalaka envoûté, nyonso bamvuta bango te, comment okoki koenvoûter mutu? Donc docteur Abraham de Jésus, docteur na ngai loposo. Mikolo azo soigner o nzoto etebi, o nduta, o nzoto ezokende mopanzi boye, obi osalaki chirurgie esimbi te. Donc docteur Abraham de Jésus aotaye lisusu bien bien. Donc oyo aza na problème, bengaka toujours mama Epela. Donc docteur Abraham de Jésus te, ngai alinga rancune te parce que ngai aza rancunier te. Nga na nde gentil, gentil. Moroto koso. Nalobi na nani? Nalobi na mutu ta? Nalobi na mutu te, ngai nalobi na ngai ke non, docteur Abraham asoigne bato baduta. O nzoto ekomi na badodani, nzoto ekomi na ba saut de mouton. Docteur azotia ma fin. Nzoto ezonga su boye. Nzoto faut ezala propre te. Toi ba stars. Non, eza appel ya bato tout. Eza appel na tout le monde oyo aza na besoin akende poto, akesala ye chirurgie, azonyokwama, azokoka te, bazoseka ye, abenga mama Epela lela akoya kosoigne. Mais mama Epela, pour tout passer sur aussi il y a un message à passer na démarche oyo bijou la reine asala par rapport à ndeko ne Sila Bisalu koloba nini? En tout cas mpona Sila Bisalu, motema na ye moko eloba oyo ezosenga motema na ye, parce que ye moko nde azalaki juge na makambo nyonso tu ya mvutima. Donc nga na naza kuna te, makambo wana nayebi yango te. Kasi yo nde olobi ke azalaki envoûté, donc quelqu'un qui est envoûté c'est Satan. Kasi Satan envoûté yo, faut kende koluka Nzambe. Soki amoni ke non, akoki kopusana, mais asasenga deya pardon première fois, ekokai te. Non, Sila mpe aza neka moto, aza mwana Nzambe, donc aza mpe na matoi mibale na motema, akoyoka kaka ma soki yango moni te. Omoni, faut kosenga na baka, faut kosenga bapardon moko eza sincère, ozo comprendre? Donc oyebi ke nasengi pardon oyo parce que nasengi mabe, donc o se sentir que non, mais je suis libéré. Donc osenga kaka pardon te, pardon ke vose. Komona video wana elakisaki moto aza sincère. Nayebi sincérité ya motu te. Sila nde akoyeba. Sila nde papa na ngai. Tokende makambo mosusu. Sila nde moto akoyeba makambo wana. Ngai Vraiment so babengi ngai nakeka na sali mosala na ngai nde nauta kosala mm. Mama mapasa, mama koko ya sibana mm. Eh, mama epela, donc so bapesi ngai yanga nabeti na longwe mpo eza makambo ya mosala. Voilà, eza makambo ya mosala. Esala vraiment plaisir à trop. Nayebi ke message na yo vraiment ezala vraiment eza passé par rapport ya point de vue na yo na affaire oyo. Eza vraiment plaisir à trop. Mais mama epela, lelo bazobaka potopoto ekoti na théâtre, likambo elobamaka trop mais solution ezwamaka te. Eza nini? Arriva YouTube to bino moko bacomédien bokomoluka baintérêt na bino to bokomoluka bafutaka bino yango. Lelo baproblème ekoma obima, baranki bamatière na bino moko bacomédien, boyebi ekoma okoma epa na biso bajournaliste, ekoma bomolika baémission. Neti expérience oza nango, bafai oyo ezota? Bafai ezowuta partir ya bato te, mpo motu na moto azowuta na compréhension na ye na ndako, azowuta na bizaleli na ye na ndako, azoya nango vers bato carrément. Soki bizaleli na ye esali correspondance na oyo yanga te carrément, faut ebotaka bamatière. Donc alors, ntango toyaka kosala mosala, na moto alongwaka na ndako abi: "Nzambe, naki kosala mosala na nga, pambolanga." Nde mambo nyonso eyaka te. Donc ntango tokómaka sur le terrain, moto abongoni na ye, akomi na ye nyoka, yango makambo wana te ezoya. Donc mpo na ngai, nasengaka na bato ke non, ntango oya mosala, sala mosala. So osisi, zwa sac na yo, kende, kende ata yo moko na coin moko boye, vanda, mela bière na, osala vie na yo, ozonga ndako calme. Mais yo olingi kozala suiviste, kolanda vie ya bato. Alors ntango kolanda, soki okoki kochite, ekomi o théâtre. Non, théâtre ngani eza nango bien. Ese na théâtre lelo mpoza bato mpenza ke okosola na bango so te, ata refaire? Na théâtre te, naosolanga na bato tu, naosolanga na bato tu, tokozwe na bato nyonso tu. Mais soki okosa liboka liboma, obaki ata kobaka. Soki okosali? Soki okosali, obaki ata kobaka. Mpona miniti eza kaka baka ata kobaka po koma apte. Nde ojoue na Zabaku kuna, oyoki baplace mosusu mpe boya su la bienvenue te? Neti place nini? Nga naza artiste, place nini nakozala bienvenue te? Neti lelo tokomona phénomène ekomi so joue mingimingi mpasi la tourne na les Abakouk, oza le bienvenu na Bela te? Moko fo asalaka na Onatra, ake asali susu na Sozacom, ake asali non, wana mpe ozala na maîtrise te. Mbwa kutu aza na makolo mibale, mbwa aza na makolo mibale minei, alanda nzela moko. Soki kote oyo babengi ngai te, tant que l'artiste, na ojoue ta kote mosusu, mpo mosala, mpo kiepela eza mosala. Ozo comprendre? Mpo mpe nazala mama epela, bato bayebanga na banzonzingi. Najoue na nga na bagroupe ebele te. Najoue kaka na Chic Choc Loyenge, naojoue na Kin Malebo epa Titi Kalu. Ozo comprendre? Donc nasala kiepela epa Titi Kalu mingi, epa Major peut-être najoue ata une fois ou deux fois. Donc le reste ya bagroupe, nazwaki vraiment mingi te, ya moko kaka okei osali baintervention. Ozo comprendre? Donc c'est pas dit mpo obima ozala artiste, faut jouer bagroupe tout, non. C'est question non, faut ozala na mosala nde okozwa na bagroupe nyonso. So ozala mosala te, oyokana te. Donc faut ozala na mosala oyo okosala kaka na groupe moko, epesi yo mpe makambo. Joue na lipalisa bakuku mosusu, place mosusu ata babengi na oyo te? Te, etalinga te, bakobengaka kaka kote mosusu. Ouais, ça ne dérange pas. C'est pas dit que soki na tourne kuna nde naza na mbongo. Po na tourne kuna, na tourne kuna te, na tourne kaka na Chic Choc Loyenge epa Venga Diade, nazalaka epela. Oza comprendre? Donc soki eza ke non, na joue na groupe oyo, na ojoue groupe wana, joue te na olongo epela. En tout cas wana na obaka ata kobaka, nga moko na nga mona obaka ata kobaka. Mama Jackie Lekolo, na question moko boye, aza na Allemagne, bambote ebele. Soki oza constat mo nasali, mama Jackie Dekolo. Wana mpena baallemanien, donc tomona ba MKD bavie na biso, banibokasi ebele ya biso monde. Biso tobeta mondial te, tobeta mondial. Donc kuna déjà tomona MKD, mama mapasa, mikolo bamama mapasa baa na top. Donc mama mapasa. Permettre tuna question oyo eza yo loba no vérité, obombaka te. Tomona ko mingi otuna no bachaîne ebele, mais apparemment ndie na Belle Artif babengaka te, pas Bellevue. Non, naza problème na Bellevue te. Bellevue abenganga na tourna mpe kuna déjà, na tourna, na tourne te. Ndeni soki rôle nange eyali, babengi mama epela, naza wana mpona kondima présence na ye, nasali mosala nga, nasengi nzela nakei. Ozo comprendre? C'est ça. Soki rôle eza te, neti na minute oyo, ata na bakuku rôle eya te, nafandi nanga ti naosala nga makambo mosusu nango. Tosala film kala mingi te, boolanda yango, to tosala na Maboke TV. Place moko boye, babe tourne esili, bapesi yo carnet moko signé, okosigne, ezalaka mpe? Soki non, soki eza ya contrat, on a contrat. Déjà kokoma ya chaîne moko boye. Mais contrat faut eza na délai ti. Eza jamais ekozala contrat moko internellement. Eza contrat moko ya ba délai kosala tosala 5 films. Bon na 5 films papier eza faut bana ndima parce que les écritures restent. Comprendre hein? Toboyi tokoma na suka oyo te tolobaki boye tosali boye. Non mpo na ngai na kosigner contrat wana nayebi ke naosala film na ngai autant de jours, autant de semaines. So esili esili, je m'acquitte. Je m'acquitte, je prends ma route, je m'en aille. Ça foutait dans le reste. Ah non là ça babaka ta kobaka. Babaka ta kobaka. Bon lelo ba projet lelo na théâtre pour avancement théâtre na biso ezala tokoma mpe lokola nde tomona baninga banigérien bakoma na banetflix biso ezalaka nini eloko nini ezanga eza baproducteur parce que à l'époque baproducteur bazalaka mais tozalaka kaka na baniveau tokoma nango oyo baninga bakoma nango lelo te. Te tokoka toza mitema mabe tokokoma na koleka niveau wana te parce que mitema na biso eza eza ferme eza mabe. Po moto so asalaki liboso na yo atiki deja ba mauvais graine. Ozo comprendre? Ntango yo koya na nsima moyen bomatisa mosala eza te parce que ba graine wana mabe ezali. Yango namoni tosuka kaka na niveau wana toza. Donc keka bongo donc biso vent na biso eza kaka boye. Nde tokende na mwa ke tozwa ba occasion neti bandeko bazwi occasion na bango babeti mwa tour na bango na Europe bake débrouiller ba vie na bango. Voilà. Po babi eza chaîne peut-être lekoma mpe tour na yo mpe. Tenga tour eza po Jekoko Mulumba aza wana sénateur. Soki ozonga. Soki nake poto nozonga moi suis stable Congo. Naza fier ya Congo ngai. Suis chez moi. Naliaka matembela ngwele, naliaka bimbala. Soki mpe nabosani nabenga excellent Jekoko Mulumba nazalaka na ngai bien déjà. Donc faut nazonga. Naotika ba mokili na ngai na nani. Nakuna nake ebandela vie zéro. Encore 10 ans. Eh, yeah, pardon mbadi. Biso tokendaka deya tovoyage trop. Wana bato ebele tovoyage na bango. Na bamboka libanda mpe awa apart ka Europe tokendaka mpe tozongaka. Il suffit osali mosala so mosala esili mpo bapesa yo valeur. Ozo comprendre mpo valeur ro ezala il faut okende osali mosala ozongi. Na poto oke kovandela nake kovandela ya José Mampuya. Salon José Mampuya nakomi kovanda kuna epai ya José Mampuya. Wana aloba nake retraite nake nanga pour du bon. Mais so ezalaka nakende na ndenge ya mosala fo nazonga mpo mosala mosusu ezozela nga awa. Donc so okomi kuna ovanda 1 mois 2 mois 3 mois babiso débrouillez-vous hein. Va chercher ta place. Hein? Regrettaka te ke lelo ke batemps oyo osali na théâtre lelo mpo kokoma koma productrice mpe koproduire bafilme ni lelo bacollègue na nasala yango déjà. Nasala déjà bafilme. Non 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 même na YouTube naza na chaîne oyo nga nakotisa bilo na nga. Nasala yango. Bacollègue na mpe baya. Oui, ebele bayaka. Ebele bayaka totuna bango. Na kata te eza batango makambo ezoluka esalema boye bango mpe baza na makambo mosusu boccupation mosusu. Oh, bato ebele bakota Kingabwa na tourne nga kuna naza tourne mingi na Kingabwa kaka mpo nasala fierté ya mboka na nga quoi. Na tourna trop ba pièces na Kingabwa. Na tourna na Lemba, na tourna trop. Na tourna na Matete, na Kingabwa mpe bato bake ba tourne. Donc mpona kozala productrice eza kaka te ke non faut benga konga mobimba tous les artistes non. Okosaka quelque part bosalika eloko na bino botindi keke. Voilà, ça va bien, mesdames et messieurs, fidèles internautes. On continue toujours sur là. Na maman biso et puis là, on tourne ba question oyo ezoleka na toile pour que ça point de vue na yo, même si olinga no mama bato te. Mais juste pour na point de vue na yo ça biso bien par rapport ya lelo makambo oyo s'est passé. Mami pela biso soyebi makambo oyo s'est passé awa na Costa oyo wapi ekenda mame mame nde ekenda na sila bisalo par rapport ba émission asalaki. Mais lelo tomoni Dacosta aleka na émission asengi pardon te mais asali genre ke abongisa na collègue na ye Sila Bisal oyo wapi bakomeli kotourner ensemble. Ba relation, relation sexuelle, relation amitielle, na relation camaraderie, na relation ya mosala. Donc faut koyeba kosoigner ba relation. Soki na église bazobisa biso ke soki otambolaki na nzela obetaki libaku quelque part, il faut zonga ti. Okende kosoigner ba relation mpo nzela no ekende bien. Ozo comprendre? Po biso toza bato ba blabla tolingaka koloba nyonso. Soki omoni kobebana ye na moninga esalaki yo mpasi, kende bosenga na bolimbisi, bosarrange, bozonga normal. Mais etikaka mpe mwa ba te wana mpena kifia vite ezangaka te. Po talaka soki osalaki ngai eloko moko mabe, kolimbisa moto eza kobosana likambo te, ngambo nalobango te. Donc na bato bazoyeba ke non so bobebani so bozongani bafani na moto bo bazala mayele. Neti ngai so tozalaki bien tobebani soki tozongani yebaka nakomi na fourchette ya molai. Na fourchette ya molai tolia pembeni te. Mais oza chrétien, oyebi te ke non mosusu mpe pardon Jésus alobi otami okota na lifelo lisu moko, okota na lola lisu moko, okende na fer misu mibale. Fuye. Batyango mpena na Bible, fouye do kima. Mpo soki okimi te okufa. Wana eza normal. Donc nakokima, donc ntango nakimi oyo nakokuta no te, mpo soki nakuta no okolia nga mobesu. Fouye. Eh, tala niveau, tala niveau fouye wana ekomami na Bible, fouye. Na futur mpenza. Eh, kima mbangu ya makasi bazwa yo te. Eh, mpo so ozongi lisusu oyo ba ozongaki pourquoi? Oyebaki mais ozongi pourquoi? Si tu savais que je suis ton ami, pourquoi tu m'as fait ça? Si tu savais que je suis ton ami, pourquoi tu m'as fait ça? Alors tu m'as fait ça pour que lobi osenga pardon na ozongela. Non, allez plus loin, va, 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 va. C'est fait l'homme. Te eh tolia kunde na râteau. Distance na râteau po tolia na eh bongo. Nga pela nazaka na nga bongo. Très bien. Na nga ka bongo donc tokutana na biso na mosala, soki mosala ekutanisi biso totourne parce que eza mosala mbongo. Soki mosala esili donc tokokutana te. Ata na mbisika soki tokutaki kuna kati ya bisi, nga na préféré na kita nazwa moto mpo ya comprendre tobeti nga te lisolo. Moi na nde lisolo eza na biso, obeta lisolo motu pa répondre, donc nga na préféré kuna aza te na kati ya biso wana. Voilà, tolanda élément bo tozonga tout juste après. Mpe kote babondelanga nazongaka, mpo baformule oyo baosala ya lelo ya kobondela bondela bato, nga basalanganga ntongo daya nazongaka, me nakokaka mpe te. Donc place boye boye oye sika mama loyinga oyo ya nini? Voilà, mesdames et messieurs, fidèles internautes, tomoni Mama Epela oza lelo mbiaka oyo tozalaka na ye, bagénération mosusu bakufa, oyo totikali na ye tozela te. Bakufa te, bagénération ezali. Yo olinga bato bakufa mpe nde bacollègue na yo mosusu ya génération mosusu. Te, bagénération na nga bazali. Yobi génération na nga ezali génération na nga na a na bakamwa na nga, génération bazali, bakufa te. Mokie peut-être, mais ebele bazali, oui. Mais makambo tomona lelo, peut-être na ba temps oyo bosali basuccès nde bokontinue kosala succès, tomonaki yango te. Lelo baleki, lelo baye, tomoni baleki bamomaki bamikolo, surtout na théâtre. Tovandi na théâtre so bandeko na biso ya basi oyo lelo nayeba te ezaki parce que bakomi kotanga na mituka to parce que basuccès komi koya to mibali ya poto to ndenge nini. Okotala makambo ngo na ei nini, Mama Epela? Naotango na e ya baaveugle, naotango na liso baaveugle de naomona bango kutu te. Oyebi Davina Apwa? Nayokaka kaka, nayebi te mpona na mofufa na ye boye te. Nakotala photo, mais faut oyeba motu, faut bozala na ye ti bovanda bokutana mpona oyeba motu. Eza kaka te so balakisi photo motu oyebi. Lokola nayebi te, naza vraiment na tanganga te. Baleki baza ebele, baleki baza ebele, eza kaka moko te, baleki baza ebele. Sikoyo nakovanda kaka te, nazwa nga mokolo boye, nazwa bilongi ya baleki, nakanga yango mpona yebi te so nakosala nango nini. Non, tozotravaille esika moko te, moye toyebana mpena eza te. Totravaille esika moko te, toyebana nde. Mais lelo okomaki bandeko na yo, ndeko te, elingi ndeko te, bacollègue na yo nisi obli basali mpe makambo na théâtre na biso kasila bisalu kobaki abenganga mpe nde bakomobondela bondela bato batourne nga mpe basala yango, mais naboya na nga. Eza bachoix na ye. Batourne eza kobondela. Eza bachoix na ye, nayebi te babondelaki pourquoi, parce que aza meilleur, babondelaki pourquoi. Donc tout ça, ça lui regarde que lui. Donc nga nayebi makambo na bango te. Donc c'est encourager tout ça, eza biloko botelemela yango po oza mpe baosala yango mpe yo Mama Epela mpo oza. Nga naza mieux placé ya kotelema. So olobi na nga na ye vers yo, so tokutani na oluka o nde siko ere wana mpona yebi soki no moto ozoluka balukaka ye te. Donc otami nga moko ye tosilama, tokende mbaka mo vers vers olofinga nga mpona kobanda ofinga awa ti. Donc soki nga banda ofinga yo, okolonga na poso, mais monoko sikoyo te. Muna moto azwa na poids na ye, muna moto azwa na poids na ye. Bamillionnaire. Te, eh, tika makambo bamillionnaire te. Toyebi bamillionnaire place ewita te. Oki bamosusu baoke baosuka bamaya kamba, bamosusu baoke esuka maya ya nsuli nsusu, bamosusu baoke esuka maya nini. Nga nayebi makambo bambongo na bango te, mpo bambongo na bango elesanga te. Bambongo na bango namona moto moko te sepesi nanga na mpiaka kabeli lokwa millionnaire, kabeli nanga ata mwa 10 000 nanu te, nanu te. Ocomprend? Donc c'est que mbongo na bango eza ya bango, ya bango eza ya bango. Nga bambongo na nga ezalaka déjà, nga azalaka bambongo na nga déjà, ezalaka déjà te. Soki naza besoin mbongo na obenga excellence Jekoko Mulumba na soki na mpiaka. Eh, wana mpena opesa nga mpena na facilité na te pena osenga nani osenga motu te hmm. eza mbongo na ye na famille na ye bamakambo na ye azosalela osenga nani ah, osenga motu mbongo oyebi mbongo mbongo eza mbongo ya sueur ah. mbongo c'est de la sueur Eh, mbongo c'est la sueur. So nakomi mpiaka makasi chéri nono batere intelligent le breveté suka ntoko mm. ya mibali aza wana donc mbongo eza kaka ah, eh, problème ya te donc biso makambo kosenga mpena mm. epuis eza eza badomaine na biso te mpo biso toza bata yongi mm. naya kaka nasengaka mpona ngo magi malela non so to bata yongi toza bato toza deya na charisme donc naza nango naa na charisme naza nango te naa nango na charisme mpo timbaka nga na mpiaka ya pasi soko nayebisi yo te Mais kozwa bato bafinga neti bacollègue na bino ya théâtre ezalaka eloko moko découragé non te eza décourageant mpo moto akozwa ka temps te oleka kofinga motu mm. tandis que oyebi lobi te ozo comprendre problème ezaka no lobi ya motu oyebi yango te eloko nzambe abombela biso nyonso na vie ata oza millionnaire ata oza danger ata ozwa ndeni nzambe abombela biso lobi Omoni lelo toza samedi, lobi dimanche. Ata mutu moko ayebi te nde dimanche etana. Donc Nzambe abomba lobi. Donc ntango yo ozo o négliger lelo yebaka lobi eyali. Soki comprendre que lobi ekozala eh, donc lobi oya osenga pardon. Ah. So ntango oya osenga pardon toboyeli yo. Nabi mabe. Yo ozolinga so naloba nini kasi? Tozoloba tozopesa ba idée topesa na ba conseil. Sikoyo olingi naloba ndenge nini? Kasi nalobi lelo so osali osala nini? Osenga pardon. Seke nga namoni nanga naloba lisusu makambo yango te. Soki baboyeli yo sikoyo. Osenga so pardon. Ah, tala valeur ya mutu bazwa yango na légère te. So ozwi valeur ya mutu néglige yango. Donc neti ngai faut ozwa lance voix otambola partout esika ofingaki nga oyebisa na bato ke kasi ngai nakendaka bongo te mpo moto asala so mabe te Oh, eh. otuna shadrack ata ye moko alinga yango te yo oyo oh. ofingi nga lelo bato bayoki ngai po baluki na kuzu oyo osenga nga pardon non il faut ozonga hmm. place wana na source oyebisa bato ke en tout cas bolimbisa nga nasalaki mabe wana pire ngai bato ya mpe babi ah sava biso tolimbisi yo apres vers ngai natuni eh. bango ndeni ayaki yo eh, bozava nga mpe natala nanu eh, ana raisonne lisusu navanda na moke ya bongo Eh, ya bongo nga na nzambe te nga na nzambe te moto apardonaka makasi azaka nzambe mm. mpo ye nde aza likolo na biso nyonso ye nde so alimbisi yo vie ebongi donc ngai moto ya mokili boye donc koya te tobebana mpo asenga mm. pardon toyoka ba l'époque mapela aza moto bakisi fort eza ya solo bon nga na bakisi na nga nano nalia motu te naboma motu te nabwakela motu maladi te même si na théâtre mm. Kisi na nga nanu mutu amona nga te place nakokende na joue nazwi kisi na ndopakola nanu mutu amona nga te mm. donc so bamona nga na na kisi parce que nazalaki ya nzambe parce que nazalaka na nzambe mm. biso tokoma déjà bato l'homme de catatif autant toza prophète konde mpolo dominique aopesa biso mateya oyo ezosalaka vie ebonga mm. soki so oza na matoi ya koyoka fo yoka ozo comprendre biso bayepela so tozwi mosala tozwa na kati ya église Nakoki kosala promotion ya eglise te tant que Nzambe ayebi motema moko moko. Donc yo omona nga kaka ndenge naza boye. Yo pe balobaka kozala na bakisi ti. Ah kasi boyo kasi balobaka mpo na yo te. Yo pe balobaka kozala na bakisi ti. Mais sikoyo eh, yanga sikoyo bakisi na ngai lokola naza na bakisi nayebi kaka Nzambe moto alobaka eh. epela lokola aza bakifu bakisi ebele boye liziba moto epela yango okele kaka na lifelo wana kaka etali kaka Nzambe bongo sikoyo soki Nzambe ayebi ke ngai na ngai na bakisi te mm. yo moto omona ngai na bakisi tant pis pour vous hein. Mm. Donc euh, vaut mieux o continuer kaka na bakisi na yo nga mpe na continuer na bakisi na nga mais kisi na nga nayebi eza oyo ya nzambe eh, eza ya nzambe donc euh, neti mikolo tozoyebisa na bato mingi mingi mpo mm. maloba nzambe il faut bato bazwa yango na nko mm. comprendre il faut bato bacomprendre ke toza na dieu le père dieu le fils toza na dieu le saint esprit mm. oyo bapaster babombela biso vérité ke non le meilleur maître c'est saint esprit ozo comprendre donc so oza na katatifo Hein, oza mpenza na, na katatifu na kati na yo olela te parce que soki nzambe alobi mm. dieu c'est la parole jésus c'est euh, dieu c'est l'idée hein? dieu le père c'est l'idée mais faut nateya mm. c'est ça mon travail dieu c'est l'idée jésus christ c'est la parole saint esprit c'est l'accomplissement sikoyo bato so bacomprendre ke ezalaka bongo makambo mosusu ezala te Po soki Nzambe a pense, Jesus a parle. Que la lumière. Donc faut bato ba prier, ba comprendre que l'homme de Katatif azali Saint Esprit oyo akokisaka dossier. Donc ntango osenga epai ya Nzambe, Nzambe akopesa l'idée na Jésus, Jésus atinda Saint Esprit, les trois trinitaires bakosala eloko. Soki bato bayebi makambo wana misato te, seke bango nde ba bato bakisi. Alors ngai boluka na bino ngai na nzela bakisi te. Te po bisika bango bakendaka nanu nakenda na bango te. Oyo ndenge naloba na na buyibuyi buyibuyi alobaka esika batindaka nga basi bakanga ozo comprendre te basi bakanga lokola porte bakanga donc batindaka ye totindaka yake esomba biloko mm. so akomi kuna kuti porte basani bakangi abi nini esi bakanga mm. alobi betise yo ndongo ozongo betise ah, mm. c'est bon hein? donc euh, oyo nga nakoloba eza ke non bato ba bayoka mpena liloba nzambe bazwa yango na légèreté mm. bazwa yango na sens de vie à part théâtre à part bambongo mm. wana c'est vanité mais rôle na bino mpe ezala mpe boluka mpe kimia na théâtre na biso neti makambo oloba boso mpe omemi mpe na bacollègue na yo lelo kandi na oloba boye oyo aza na mato ya koyoka ayoka nakoki kofonce église te nabenga bango mpo baya baoya te parce que biso bakendaka déjà bateyaka bango Kingani na kingani bayokanaka te na ndenge ya theatre. Te nakosangisa bango te là c'est pas eza na batindi nga te. Eh batindi nga te nakesangisa bango peut-être ntango nakosangisa bango eya osala guerre koleka oyo bana yango. De préférence bazaka bongo. Ozo comprendre bazaka bongo Nzambe moko ayebi jusqu'à quand akosala ke basangana makambo esila. Très bien. Bientôt, bientôt là. Bientôt là, ça doit finir. Non, non, ngai vraiment naza bientôt naza na pour yango esila de façon que biso mpe tovanda kimia tokende makambo mosusu comprendre mpo bana mpe babanda omanke batika komanke mikolo oh. eh, kasi ndenge bana ya mike baomanke mikolo mpo guerre eza te mm. si ya pas la guerre tomona makambo nyonso tout est comprendre mais eza entre le deux baoyo bayebi ke non baza batete ya bana wana mm. alors bango nde bakoki kozwa sens ya kokata mm, eh, likambo yango Comprends? Donc bango bazala kosisa yango à part biso biso tokoloba tokopasuka monoko de préférence baka ata kobaka po eh, po namoni ozoyoka te babako ata mondongo. Merci beaucoup Mame Pela, merci d'être passé, c'est vraiment esali biso plaisir à trop surtout na ba propos na yo esali vraiment plaisir à trop tomoni so na suka nayebi te question nini natuni yo te oyo pe tala caméra na biso na biso 2 minutes opesa un message olancer un message surtout pona lelo oyo théâtre ekomi na potopoto surtout po lelo ekomi moninga afingi yo asengi pardon ekomi en attente et puis ekomi lisusu ke non eh, lisu likolo ya lisu mpona poison boye na boye makambo ekomi ebele ebele ese pasi yango kasi makambo na oloba nyonso tu na ozonga kaka epa tata mpo makambo nyonso tu ezala te bakotyela yo poison mais soki oza na nzambe esali yo rien ocomprendre toza na prophète michel dianga Prophète Michel Djanga oyo azali dernier prophète azali mwana ya, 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 ya apôtre Michel, ya apôtre Michel Djanga mm. donc apôtre Michel Djanga mwana azali John Djanga mm. voilà donc apôtre Michel Djanga donc bato bayoka liloba Nzambe bato bapréféré kokutana na Saint Esprit bayamba Saint Esprit ya solo bakosa bino te koza na Saint Esprit te et puis moto nyonso akoyamba Saint Esprit faut parler langue Parce que Yesu avandisaki bayekoli na ye, asalaki nyonso oyo akokaki kosala, na suka na bango ne bouge, personne ateya, moto te asala likambo, bozela jusqu'à ce que Saint Esprit ekoya. Tango Saint Esprit eyaki, makambo oyo ba apotres basalaki, yango lelo ezosalema. Donc bato nyonso bandima ko recevoir Saint Esprit nde bakozwa kimia. Donc oyo nga nakoloba na nyonso tu wana mpo esila faut tozala kaka na Saint Esprit. Donc na kati ya théâtre tolongwa na ba esprit oyo toza na yango ba un mot boye okeluka ba mayi basukola ba kisi ba nini mpo théâtre osala succès. Succès eleki ba succès nyonso eza ya Nzambe. Mpo biso toza ba succès ekitaka te. Tozaka wana ata bobimi combien bokuta mama epela aza na moins que Nzambe azwa molimo na ngai mpo temps na ngai ekoki. Mais soki Nzambe atiki ngai na se na moi oyo tozala na bino kaka na succès mama epela nango donc euh, bolingo nde mm. comprendre bolingo mpe eza makasi mm. tozongisa mpena bolingo mpo soki bolingo ezali mm. makambo ebele ya mabe te nakosoutenir pardon na ye te pardon ozoluka nini na ngai ngai nakosoutenir pardon na ye te parce que pardon meme na mikanda misanto elobi soki tosalanaki mabe biso mibale Donc nga nde faut na kosenga pardon epa na yo nde olimbisa nga. Comprends? Nga nakoki kosenga yo pardon te parce que nga nazali na kati na yo te. Donc ezosenga ezosenga te na téléphone te enlève le téléphone il faut en face. Va va lui demander pardon en face. En face. Ozo comprendre bosengani pardon ako aza mutu akoyoka na chair de poule. Ke yo sonne na telefone aza makambo mosusu koto oyo yo obengaka allo mama epela. Non, na TV te, là c'est ironie. Oh, eh, va va, là c'est ironie, va, c'est question d'aller. Kende kutana na moninga oyo bobebanaki na ye, bobongisa. Après nsima oyi kosenga losambo epa tata, ekoyokana. Soki okei kosango na telefone, yebaka eleki nango kaka na réseau sociaux, nozongisa elongo ba chaque année. Alors oza na raison te. Pour avoir la bonne raison, va lui demander en face. Très bien. Donc, c'est beau choqué. Merci mesdames et messieurs, fidèles internautes, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. C'était Maman Epela, elle a toujours la succès, Maman Epela. Ah non, surtout, gars, vous savez, là, Jérémy Robina, non, Maman Epela, ah, sobre. Tosalaki ku gag mosusu, tobundani ya mbalo somo, nabetaki mabe gag oyo akati wana, nabeti ya mbalo, donc yamba okalo, donc naozela match retour naosisa vie. Deux, trois personnes batali, nous sommes arrivés à la fin de cette En tout cas, merci beaucoup na bato nyonso to bolandi. Bolobi liziba moto epela ye moko ye oyo. Donc bosabone toujours nde bozalaka, nde bolingaka biso, biso mpe bolingaka bino. Yango mo toyaka kopesa bino ata mwa lolemo elengi quoi. Donc mama epela na bino, elle est toujours en scène. Bambote ebele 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 ebele. Tozoloba excellence Jekoko Mulumba, sénateur oyo asali bato bolingo na Kingabwa, le seul moto oyo aza na souci ya peuple. Asaleli biso 30 pont, donc tokatisa, totambola, toza l'aise. Otambola neti nga na pont na nga moko, pont mama epela na ngungu. Donc soki ozotambola wana, il faut sukola. Soki ozotambola na kodenda, kokima mbango te. Naboyi obukela nga pont mpona osenga zuji kokasalela nga pont. Donc merci ebele, bambote ebele na chéri Nono Bater intelligent, les breveté suka ntoko ya mibali. Mais mpo na docteur Abraham de Jésus wana, eza vrai, nazoyebisa bino, akomi kosoigne lisusu nzoto mobimba, à part cancer. Soki cancer déjà elongo, seke biloko nyonso omio na nzoto aza na aza vraiment mpona yo. Soki obengi toujours na numéro na ngai, plus 243 81 24 26 246. En tout cas, docteur Abraham de Jésus en face, ozwai na beau marché, batraite yo, ozala bien, osala fier. Tandis que vie eza nanu, mais nzoto ekufi na babipakola na biso. Donc de préférence oyoka toli mpo obonga. So otie motu makasi, ah, yo nde koyeba. Et puis kozala ingrate te ya kowanga mama epela mutu. Donc bambote ebele na ya José Mampuya, salon José Mampuya na Londres. Bamontre ebele na vie na ngai Adrisha Nzambe beba zibeba. Bambote ebele epai ya ya Emile Kitete Oange, balobi ono tetela ke mafumbe lakaso ndekatie. Bambote ebele na bato nyonso to balingaka mama epela. Donc nakoki kobosana bato nyonso sauf Angelu Jacqui double wane. Mama mapasa déjà naza na deja na de koko, nayebisaki abeta show, abakisa su de koko osa 4, abakisa su de koko, bakoma si bana mpo nga nazala mpena koko asi bana. Donc esanga bien mpo na minute ezaka mwamba bakata kobaka, balobi morotokoso masière robo toujours. Merci beaucoup mama Epela, merci d'être passé, merci vraiment pour la confiance au PCP, pour le déplacement. Nous salut, super plaisir à trop. Merci na Shada Colonie derrière la caméra, toujours image kitoko. Merci na Leketu Panda, merci na biso de biso. Ba bon voyage, place na ba séjour bien. Donc zalaka kuna mpona Dubai, ninga mona ye mambo osala. Ah, te mambo ensemble. Merci tokuta maleko ya ciao. Ciao ciao. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV, pour plus d'actualités.